Ils nous ont accompagnés. Ils nous ont fait rêver. Ils nous ont fait rire. Les groupes Salongo de la RTNC, désormais sur YouTube. Chaque jeudi à partir de 20h30 sur la chaîne Groupe Salongo TV+. Eza choix na ye, ye moko aza mwa mokie te, aza mokolo, ye moko ayebaka moni azosala. Bovandeli ye, bovandeli ye eboni ko Tu oses me taper? Toi, tu oses me taper? Tu oses me toucher? Tu oses me toucher? Azalaki bizaleli mabe na libala, opesaki conseil? Abwaki libala, opesaki conseil? Mwana mwasi aobanga tata te, ndako obanga mobali na ye. Nzambe na ngai, Nzambe na nga, soki nakofunda na mbila balobi nini? Ngai mwasi mabe. Soki nabomi libala, Bible elobi nini? Nakoki koboma libala te. Te mbala obenga Nzambe te. Nzambe sikoyo mbala soki okorige no ye te, wana olingi no te ngai nafanda na libala. Nalembi na ngai. Oza mwasi na bala. Yebisa ngai esika nini oyo yo okoti mpo mwasi na mobali bazalaka na secret. Yebisa ngai esika oyo okoti oyo ekomi bonjour heure nyonso. Tongo tokutana na salle de bain, bonjour chérie. Olamuka, bonjour chérie. Ba bonjour on tozalaka no ndako moko. Sala siko ndenge nini nga moto hein? Mbongo eza te, naosala nini sikoyo? Naluki partout, olingi na biso partout ti wapi? Attends, je vais prendre. Hein. Na filmer, on a kango na photo. Allez, regarde. Souris. Parce que à mon kayo na ba ba make-up, à mon kayo na ba perruque. Là maintenant, on verra bien. Allez, eh yes, amona yo, hein, mobali na omona ye, hein, amona yo, hein. Oyo kobenge mpe na telefone oyo olandela mpe évolution so otindi biloko bateka ndenge wana e moko fo olandelaka po oyebaka ndenge nini ndenge nini mpo bayebaka e moye batouche bayeba oyo eza te so olandeli te otali mpe.